na maman bote na bino na pisa talo sako li kamolo ki ta grave. Boko tela kasete oti na suka o libala priska bongo dota ngofo muna biloko mukie. Famia mobali baboyi ko yapo mobali ya bala azana bana misatu na Hollande mi bale na Belgique. Mama bango balobi ba famia etali bango te famia priska o famia desonere. Mama te ko eksemuluka mabala bitula nzombo tozo mune zo tika biso perplexe. E tika biso bushi beo betula nzombo bana mokilio yo e. Yeswe, d'autres sont sur ce long côté, Bible dit que les mariages sont honorés de tous. Oh, Abraham, il y a qui s'est dit, c'est là qui dot. Tu es là, il y a un Abraham, Abraham, il y a qui dot, il y a Rebecca. Les lots, il y a un parabasé, le côté. Mariage, mariage civil, il y a César, à ce qui est à César, à Dieu, à ce qui est à Dieu. Il y a respecté, il y a un matériel. Il y a un sal, il y a un bon, il y a bien, il y a un bon, il y a patrimoine, il y a un bon. Mara civil les aka po boye bana ba bien bana ksara ba bien bozo bana na régime a bien commun ou bien bien séparé ya ngona mara civil mais libala boko kona mse bana na kana ntamba e bana na kana mungwa soki ba paraba bo libala fo boko niko fuka mais ba paraba paraba za ba nzambe na biso a sebo bondela nzaba fungula bango mitema bandima boko yo kanenge ba para ya mwana mobali o Martin ba e ba si ba bali sa Martin ba para moko digne ba boyi na bango libala oyo e betula nzombo a kinsasa o kaka poto bolanda na bokebi se ina talala kia biloko ngo pe ya mikie mikie ndre ya mayoto o biloko afeti oyo eh monde à l'envers libala o ba passer o ba terbino libala Baba que le babo kilo. Oh biloko abanani ana yaba. Ba tu konde ba olia biloko. Thompson mi bale ba para ba ko bataba La deuxième femme. Bonjour.
Chuko mwana ya vina kareko juwa kuna libala bolo bao, ajuku na libala.
koni famia mobali nyoto baboyi balingi yango te boyebi sabino koyi bokogwera na mpoto eyalinga itata mutabota kimwana na ningi byokwana te binangwera byokwana matato mino pango toka tumino pango ngani pango mitano na kisata mapango mitano sank akona mapango mitano na kisata papa njano na komina bien makala miba encore plus kayoki boy machina miba le balungu moko mpango mitano Je suis là. Obanga na yote. Marte mema abo yangai, alingangai, kumu nangai kaka papa. Na yali papa aleki ya Marteta. Na yali papa aleki ya Marteta. Bani kufu ya Marteta, kumu nangai papa. Bana nyoto ba yaina mpoto, bota la papa aleki ya ikolo babie. Marte suwa. Hei ba kumu lakile mabie. Akuye ba kaka papo ya boto kie. Po na bokolo kie, neti mwana ya yali ministri nandeku nangai. Mata lakini maberete, lakini pose na ngakati. Mata ko kende klasi na chakosi ya di, se di se sanza hii. Makomi ko modiri na mwana di kolono piska. Mata lata kika saka, abimina kwa lektele neti mwana ministre. Dewe mata sunduri ngayi, pone kola masu wana, ubanga na binu te. Mwase ya Marte ya liboso, mama ya bana, bana misatu, fanda na yoki niya. Makisa, fanda na yoki, madalisi fanda na yoki niya. Matako sira mangungu, mbula bata ke mbule siraka. Mbula meme bati kukeke kushira Marte na mwasi na ye mama. Soko babalani. Baboti bana ukulungu. Babalani deja basali fiancé. Wana ya wafantie ya bino. Wana fantie na bino papa. Wana ndewu. Mwani bondo kide koti priska uko kufa pamba. Mwana deja papa na kata ote muta oti poto. Kama. Nana yebe mtu msusute. Nana salimu Kristu. Nasabila na yepsa kinzami ke bal na nga nyo sifo bazwa basi ya malamu bako ye bangai nzami pa pese mwasi ya malamu lokola Belita Belita za mwasi te azane mama na ngai Belita ndiko ya poto ngo priske tula nzombo pamba te ba lero mususu mwana ba bankoko na nga baso benga biso ba lobi kuna biso na pote bankoko baso wakabango na ba klas bongo biso bankoko ba basali wapi Mwana Belita bengi biso mama papa yoko nanu bankoko na bino bazala peso na bino na ipi mwasi msusita sa fe di bien ko yoka bakoko bazali banda sa biso papa mwana benga na bapel video pe na ba WhatsApp omuntu baso lo omuntu ko na bango wana ya olang biso pe to zolo baningar to so solo la to so sepela nde baso mona baso mona ba mona bongo mokolo nga na yoka que le mariage soit honoré de tous tande ba obete la mulinga baza na bezwe mwana bangwaza na bilinga bilinga tavande sika moko bino bitula nzombo prisco za kamwana masina ofute la kanda kusona kasa vubu soki wapo sala ka vina yo tali balo zo bala karabana basi bibali bazate bozo luka ninze la poto na ba malediction bazo bwa kela yo papo ye moka tinda mwana ne poto kaboli deja babali yo te fami deje kabwani boyo kaka soni bomoni oke pope si dime pa pasteur moye pasteur pesco Pasteur Pesco abonde li lipo na bino. Bande ko bolo ko taba malediction boye ka po na poto. Dot nde li bala ya solo. Oba para ba bwa ki soy. Oba para ba bonde li nzambe. Oba koko na biso ba bala ki. Oyo Abraham na Bible bale la ki Rebecca. Ya bale la ki mwana na e mwasi. Bo sambe la nde. E pi yo mouto negija ba bokilo. Simba ba bokilo no malamu. Ataba nyokolo. Ataba fingyo. Simba ba no malamu. Zala na bango kaka bien. Tala leloyo. Beni tafanda ki bien na babokilu na ye. Babokilu ya malamu baboli. Bazalo kola ba papa ya Kevin te. Ba mama ya Kevin te. Ya Kevin soki Kevin. Ba profiteur. Ba famye ba profiteur. Bo bala ki aboke ko bala. Ba famye zanga sens. Bango ba famye ya dignité. Papa ye moko azana 5 mapango. Aza pensionnaire liya kambonga ba locataire. Priska luka yo mobali. Etula nzombo. Pona nini bozo sala ki etula nzombo. Bozo ki sa ba femme congolaise soni. A vous les clavier.